Na kofinga Marcelo biloko moko kondimate. Mettez ça dans l'internet. Botia na internet. Onwo sakana ba tutoni. Ale muloto. Afuka misa biso awa. Tozo lela. Kumama Yesu nanga kumama. Banda kenda abenga biso na telefone teto yeba lola kuna zandenge nini. Maria Losako otondi Gracia mokonzi azali wayo abenisi embo ya basi banso abenisi Yesu mwana wayo Santu Maria mama wa Nzambe sambela po abiso basumuki sikoyo pasteur Marcelo aninga panze église na biso amen. Omoni makambu denile sazo sala nazo confirmer yo soki bo memie na telema te boko so grand problème na mboka denile sabeli mutu tete ngande mutu na bandi makambo ko pesa prophétie pour na ba musicien naza mutu ali boso na pesa prophétie que Fally Ipupa di Cap la merveille Marabioshe the people the world Mobutu Aigle nenga so kende kobeta arena na Bercy kuna na France soki abetite lo banga na za mosala Nzambe te bola na makamu na sentiment te denile sasa infiltré o batindi ye aya ko luka problème pas ba warion denile sasa infiltré na kati ya lisanga ya ba warion Fally Ipupa faut être prudent madame mama nana ke chope benda mobali na o matoi akoso ba shite makasi likolo denile soyo ba denile so baza miyibi akala alobi aso bimisa banyoka olobi misa banyoka okoki ko bimisa banyoka te okimi biso ke ko bimisa kaleso na kati ya paipai montage bino bobenga ka montage montage ko gumba muteza montage montage papa denile c'est un montage wana na ABC yo. Encore une fois, merci Nababone Nyoso wazomi na 4 écoles globe terrestre et zan de kolabino 4 de cœur katikata la sédisante bambote belé na bino nyoso obo sepela ko yamba biso ko kotisa biso na bandaku na bino peba o nyoso bako bakisa malisus na ba chaîne oyo tozali na bango partenaire pourquoi pas Koko Tamba TV vraiment tolingara bino mingi lelo katikata la asala ki descente na tina okeno ko solola na moko ya basali na Nzambe oya tonda bwanya HDD komela moto mosala Nzambe oyo soki alobi pe asakoli likolo na yo omoni bikamwa pe makambango efungwami ye azalo kola bango te na kosepela mingi soki Dieu merci mayemba za d'accord nanga abenda moto na Nzambe na sepela ko benga ye papa tona te ya lobi asuki no kozala mosala Nzambe mayemba bendela nga invité nanga ngana ensemble te bako panza nteke to solola na o eza koleka na mboka nanga DRC Congo pourquoi pas ba news zo déranger bato encore une fois bonjour maman bonjour topembo tena ba nyonso oyo ba 8 ans na bango lisusu ya kolanda biso na Koko Tamba TV oyo ba pesi penali toyi na bango po ete bayoka moko ya basali na Nzambe na pesi bino lisusu mbote pe na pesi yo pe lisusu mbote mama merci beaucoup kolo abakisela yo lisusu ngolu grâce amen mbote na libota na Nzambe oyo tokutani lisusu elongo na bino ma sœur na tondi nkolo ndenge tokutani bokutani ce Dieu amen donc on peut ça moins exhortation vraiment ngakutu na kolinga bandaka mbala mo mosala Nzambe parce que et pas na weza likambo ko zela te quoi ainsi dit l'Éternel ezali bokutani
Satani, c'est Dieu. Nzambe mutu permetaka mutu abotama atanga bakilasi pe akola. Lobi pe asala. Akende pe na ndaku na ye ya libala. Nalingi tote ensemble na yo ma chérie. C'est très important. Akende pe na ndaku na ye ya libala asala pe vi na ye. Ndenge Bible ezoloba l'homme quittera. Akosangana na molongani na ye pe bakosala oya bango libota. Kasi kokola epesameli mutu nyonso te. Ebele babota makasi bazwa chance ya kokola te. Kokola na nzoto. Molimo eza makambo susu. Kokola na nzoto. Abotama na ye mwasi kasi akufa na âge ya 2 ans. Akufa na âge ya 10 ans. Ma sœur, omoni ti oye awa nkolo nde mutu atindi yo oya pembe na mutu amayele. Je sais na yebi oyambaka basali ya Nzambe tangu nyonso. Kasi eza nango concurrence te. Na kati ya motema na yo tangu emission ekosila yo moko siko banda kotala na ona yamba liboso na ona yeko yama nani aleki muninga. Amen. Vie eza niveau par niveau. Ebele babotama asepele akumisi Nzambe alobi na boti mwana nanga ya kitoko. Mais tongo etana mwa na sai nini? Okay. Lolenge ngana yo tokoli pe tokutani boye. Pena ba o bazolanda biso bakutani eza bobele ngolu ko ute pa na Nzambe. Amen. Biso banani to tikala na mokili. Biso banani to vivre na mokili. Ba o balekaki biso na adoration. Balobi te tangu yaza ko adorer kiti na Nzambe ezo ningana, ezo bouger. Lelo aza na se ya mabele. Kasi Nzambe lokola za Nzambe ya makoki nyonso. Tangu alalisaki biso, alamusi biso, asali biso grâce to pengolu, to kuta na maseri foko lo bananzambe me. Merci. Kola pambola bino. Tangu nyonso benganga opposant. Naza opposant lokola ba papa Etienne Tshisekedi wa Mulumba. Amen. Akufi opposant. Abotami opposant, akufi opposant. Amen. Kasi komba na ezalaki mukie, po ezalaki ya ba parti politique. Ngasi ko komba na ngeza na ba religion. Amen. Eza komba moko physique, eza komba moko spirituel. Amen. Na banga kate église moko tenengo moninga awa. Soki olingi respect keba na opposant. Amen. Tata pambola biso. Soko lingi respect keba na opposant. Bakisela kai munduki. Munduki susu babakisela ye. Babakisela ye. Papa na ngai, osala Nzambe. Lite ya kanda. Lite ya kanda ezobima penza po lelo okobeta penza mbela, okokwisa penza kolanda na ndenge olobi opposant, bakisela ye lisusu munduki. Yo banga karando te, ozo banga cercueil te, ozo banga pe poison te, biloko misato. Me munduki nde babakisela yo. Babakisela nga munduki. Omoni mama kosale na Nzambe ningo zomona tozo sala Nzambe lelo. Toza na époque ya bien te. Eza époque ya mabe. Nendeni. Epoko tozali, eza epoko ba religieux etondisa miebele na mokili. Zuwe etondisa miebele. Ne soki Nzambe asali yo ngolo yo na te ya boye, soko za pere osalela yete. Yango moni nkolo azopona ba kombata lokola biso. Tokota nelanga na ye, tote ya sango malamu. Pourquoi na lobi bakisela ye munduki? Po mona ke na banga ke loko te. Soki na nzoto na kokio te na molimo na okoka yo. Soki na monike na biloko wana mibale na kokio te, na zongeli siko musala na ngai ya kifar DC ancien militaire. Na kimusuni siko yo. Amen. Donc awa tozokele na mosala. Nena ebisaka batu boye. Na sala choix ya biloko mibale na mokili. Amen. Ya liboso eza cercueil, ya mibale eza prison. Eza prison. Kola pambola biso. Poison pe na kati. Nyonso eza ba tentation. Ba tentation kaka. Ezo ya na gauche à droite. Ezo ya na gauche. Batu nini bazo memango. Ba faux pasteur. Ba faux pasteur. Tokoyeba bino na misala na bino kolanda na ndenge
mosala nzambe alobi ba faux pasteur lelo guerre oyo polémique ezokende na bino basala nzambe ba pasteur tango ezalaka nango kimbangiste protestant musulman ezaki makambo te église de réveil bino ba pasteur moteke bozala la base ya mbutu soki lelo to ya bashege eza ebele à partir ya enseignement na bino soki lelo ba fazer baza ebele à partir ya enseignement na bino voire même ba division na ba famille ya bato pona ba mateya na bino boteya ke tata mwasi ndoki noko ndoki mais entre bino na bino ba pasteur yo pe pasteur lisusu olobi boni na kati ya mtuno nga na tunyo soki mibale to misato na kati na pamboli nzambe amen na monike na yambi pe mwasi ya mayele azo réfléchir pe kitoko aza pe chronifoiti te amen c'est un journaliste oyo azo sala musala na kitoko ndeko s'il vous plaît tika to kene boeti na suka merci trouble moko ekoti na minute ona mboka ona ko papolela ngo penza batu yebe surtout l'église. C'est bien moi pasteur lité ya kanda. Frappe na le frappe na retour. Na ko bete batolo lengwana na papolo na nyati yo. Na kwesi yo. Okota to hôpital. E bale kauki. Bambisi ya minene babimi. Vimana soko vimana. Pasuka soko pasuka. Yo. Oko sale lokote. Poko kokape ko sale lokote mama. Bongise loko na yo, c'est très capital. Ata tozote ya kasi biloko na yo ezala bien. Soki lite ezo bima ya kanda ebima kabongo. Fo mbela ebeta mela parce que désordre côté makati. Motema mabe ya ndoki. Ebangisaka nango mwana popite. Miliki na biberon azalaka na besoin ya mapate. Nkasi mokolo bapesaka ye nkopo. Esengaki mapa eya. Elingi koloba ete bana bakoli. Papa Lutumba sosola yango. Souverain akoli. Question kitoko tuni. Na répondre ce qu'on a mutuna na yo. Amen. Musicien moko ya paka chuma. Mwana na biso ya salite ya kingabwa ayembi bwe na nzembo. Kalate toko yeba bango mama. Misala na bango ekobima polele. Kala mingi te okomone na bwatu. Na paka juma zo pepa bambisi. Mena kamwa nkolo asala ye ngolo ye manzema kitoko ndenge nini. Elingi koloba nini? Ponzamba pona yo atalaka position ya mutu te. Na esiko wuti te. Na esiko bimeli te. Oui. Na kokaki kozala na réveil te. Église de réveil. Faut zala mutu ayebi yo malamu. Chacun est mis dans sa propre famille. Ozoyoka. Amen. Nzambe akokai kobimisanga na kondana kaye. Na kondana yoka maser. Na yebisaka Nzambe osala mabe. Oh. Na sepela te ningo pesanga ministère na réveil. Oh. Falaki na bima nanga ata sango. Tona bima na ngambu ya église ki mbangiste. To musulman. Na eko vanda na eko réfléchir. Nkolo aza malamu. Mama, église ya Nzambe ya solo okoyeba bango peka na bizaleli na bango. Biso tozalaki na ta moko tango nkolo abengi biso. Ndenge tozomona banzembu kimbangisa zoyembeza mosusu. Biso pe réveil tozoyema mosusu tozo condamner église kimbangiste. Nzoka église kimbangiste ebaki déjà ete. Bato bazoyemba banzembo oyo. Na mikolo eza koya tokomona mitakala na bango. Tokosimba ngo pe na maboko. Tokotala ngo pe na misu. Amen. Tokopublier pe na ba réseaux sociaux. Amen. Kola pambolo maser. Amen. Landa. Oyami n'importe qui te. Je suis très compliqué.
Nzamba yebi singa boye. Mwana nanga batelaki kimia. Na yebi pourquoi na bengio na réveil. Po bunda bitumba bie foza la mutu ya ngambo wana. Oyeba faiblesse na bango nyonso. Ba wario tango ba moninga balobi papa bandi musala. Kola pambola di cap la merveille. Marabilloche des pipes de war. Nazoya. Mobutu. Aigle Mobutu. Likolo mikolo ezobeta makasi. Likolo ka likolo. Amemi pe makambu likolo. Amen. Bawarion, s'abonner massivement. Koko Tamba TV. Landa. Pona bunda kitoko fona sala na ngambu na bango. Po eloko bomara madesu za na kati ya madesu. Amen. Kola pambulo na masisi Ozali banda te foza na kati ya madesu po bomara madesu bien. Biso amo bien. Oza ko accompagner lité ya penza. Amen. Na ninga basi ya boye. Amen. Eza grâce Tongo mo poko koma mama kanda. Amen. Oka motema pasi te eza prophétie. Prophétie oyo komi ba problème. Landa ma eza kosimba eza pe kosimba te. Oyamba ba serviteur de Dieu. Kasi na tala pe na TV na mona bango bazoba. Nzambe. Soko yamba ba serviteur de Dieu disent. Bango nyonso disent baza bazoba. Ma sœur, qu'on contredire l'égalité. S'il vous plaît. Je te dis, s'il vous plaît. Je suis opposé à Baksela Kangamou. Munduki. Moutaliboso na kobomeza yo. Oh. Ko braquer l'égalité. Landa. Il était commis bien. Ah, Nzambe na faille. Oh ngolo. Na réveil. Tangu ngana ye. Na bandi ministère lokola bandimi mondimi aza zoba moko ono na monate ata boyebisi ye nye yango tia na fuma mondimi aseni ati ma yango na kopo mela zela tenga na loba mase kotie na place na ngai te tazo kende po bokoti tiso désordre mondimi bayebisi nye ya dadi yango yo bokende botia na fumbe fongola bapa andima nyonso akoma zoba likolo ya bindima zela na fongola biloko ya masera amen tozwa mukanda tokosimba Ezekiel mukie po toyeba ye mpe Ezekiel azalaki nani po désordre leki ye Ezekiel aleki na nini ulina finga siku Eliezera Landa. Réveille. Réveille ezana soni. Réveille ezana nkele. Réveille ezana bosoto. Na koma soki na koti na kati église de réveil. Na zoga posta ko sanza. Mettez ça dans l'internet. Chango na internet. Na koma soki na koti na kati église de réveil. Na zoga posta ya ko sanza. Mettez ça dans l'internet. Nzamba pambola mwana ya paka juma. Toyeba moko na moko na ezaleli na ye na misala na ye. Landa buzoba ozomona lelo pa basala nzambe eza bango te. Mabe na bango ekomi ko frapper bango. Ekititi na bana na bango. Ozama lamu teyembaka nte mwana pamba te bayebaka signification nango te. Boyembisaki biso na église boyemba ngo mpe na bafamille na bino. Ozama lamu tika ngai na yemba. Ozama lamu ozamalamu Nzambe azamalamu pe azabolingo na lobaki tangu na ina makamwa Nzambe babenga maladi ya mutu bakamwe balobi ndenge nini basali ya Nzambe nyonso tozozwa bango lokola banzambe ngai tangu na ye na lobi bato bino bozozwa lokola banzambe baza miyibi
Olandanga te na 2014. Nalanda papa. Okoko zala pe parmi bato ba finganga ipe ozana malade ya moto. Trouble physique. Oza parmi. Mais kozanga ko yeba lelo comprendre ngo. Ba yebisi ngai na problème ya mutu. Trouble physique. Ba lobi ba tianga na telema. Ba kende ko tika nga batala nga mutu. Papa, olia biso mbongo. Mbongo eza salite ya maboko. Mbongo eza makila. Batu basoki ne ko simba kisi po bazwa mbongo. Mbongo yo lianga yi. Lokolo kosaka ngai. Ozana mo pona mito za mosali ya Nzambe te. Bible sur ba chaque chose à son temps. Mbongo na makila. Omonya liri toke nango. Nanu estilité. Tokoye babango. Okoko zala père ya communauté munene. Nzamba ko sambwisa yo kolanisa ma communauté na yo. Omonaka na kati ya mutuka te. Les grands catcheurs, les grands boxeurs, na kati ya mutuka. Atoki, Nzambi wani, eza ba frappe ankolo. Mais tant que côté politique ne faisait la bongo bino bozana 5 ministères Nzamba bengela bino. Landa. Na kaya batu pourquoi? Landa. Bikota kote zama. Mabe. Okota na loyengete. Omoni makambu denile sazo sala. Nazo confirmer yo. Soki bo memie na telema te boko so grand problème na mboka. Denile sabeli mutu. Oh, il y a des Belindé. Il y a des Belindé. Mais prophétie, Simbagi fait que non, je n'ai que Simbagi te quelque part ba yeba basala Nzambe kolanda na maloba na bango. Eza foti na été. Denile saleki na TV abani ko pesa ba prophétie ya musique. Nani abanda biloko wana? Ntabanda ngo abanda ko politique kola cher ne mtabanda. Tete ngande mutu na bandi makambo ko pesa prophétie pona ba musicien. Naza mutu aliboso na pesa prophétie que Fali Poupa di Cap la merveille Marabioshe the people the world Mobutu Aigle nenga so kende kobeta arena na Bercy kuna na France soki abetite lo banga naza mosala Nzambe te. Ah, ici quand siko Benya zaki inspiré à partir na yo. Ah, lelo ayena lo yenge alinga botolanga mama na poste. Ah, donc on comprend ce que mindu qui on bâtissement pour na kanda ndenge. Ah, ya yepo poto. Alinga botolanga mama na poste. Azana ba problème na ba. Je suis le père spirituel de tous les warriors. Ba warriors boyo kanga bien. Bola na makamuna sentimate denile sasa infiltré. O batindi ye aya ko luka problème et pas ba warriors. Denile sasa infiltré na kati ya lisanga ya ba warriors. Fali Poupa faut être prudent. Madame maman nana ke chope benda mobali na matoi. Agonso ba shite ya makasi likolo de Denile soyo. Ba Denile so bazami yibi akala. Mama Nicolas aye makasi mota bisi kaleso na pai pai. Bimisa kaleso na pai pai ngana ko liango kana na posa pai pai. Oh. Boluka ke makambo bike no bokoka to bimisi kaleso na pai pai ne na bangi yo. Yo kasi. Ah, miracle. Kaleso na pai pai. Oui. String na pai pai. Oui. Est-ce que bon mema biso yango na? Bon abimisa pe ba kola na kati ya pai pai. Na ba soutien. To bani na na démonstration pour mutabangisa mutute. Buzoba. Miracle la salité. Yankele. Ezanga tina. Alobi azobimisa banyoka. Banda tofandaki tozeli banyoka ezati. Olobimisa banyoka okoki kobimisa banyoka te okimi biso ke kobimisa kaleso na kati ya pai pai. Montage. Ah, bino bobenga ka montage. Montage. Esi bazo gumba muteza montage. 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 Papa. Denile c'est ça montage. Wana na ebisi yo. Kasi modeli na zoninga na tombokela.
ma sœur na yebite mutako kalimenga soka ko uta wapi zela na bakisa biloko conséquence ozomona ba serviteur de Dieu lelo basambwe na ba télévision bana bato bakanga bandoki ba famille bato bango bakabola nzamba zo futa bango d'une manière bango bazo comprendre ngoti nozomona biloko wana ebelisi ba denile simi mitu mutaba vertige denile seleki na télévision alobi ngana tika makamba ba warion tango na bandal ba warion ya sala wapi vision mutu mais fois c'est là-bas yamba ye sa kuta na fali et ça solo na fali wana komi ki fanatisme zela fali oye banga ya mais ba lettre F on ne se peut pas ça bana mboka bazo ça fait ka fierté ya mboka pourquoi ko kaka ko kotsa bango landa bulu ya musique eza mabete to beta musique to consommer musique pasteur ba komi ko soutenir ba musicien paye kasi mate eza na kati wana mate eza na kati ya banzembo wana landa bolandi mokili koleka na biso bandi ngana pekisa bino te kasi bino nde boyena likambo wana kosala keno division ke musique ya mokili na musique ya nzambe wana ba collègue nanga batu basala nga bana bana ministère na tikala okabola musique te na loba nyonso eza musique nyonso eza musique ma sœur nde tovandi boye so tobengisi ma ekikala mbaya ya na kati église nanga kosenga mbongo eza musique chrétienne te eza musique oyo asepela beta na vie na ye lokola kotika kombo ya Yesu aninga benga musique chrétienne bato wana po ozomona ba musicien chrétienne wana baza pe na kimutema mabe moko kozwa idée te ma sœur oza mwasa mayele epe obongi na libala esika ya mabe eza esika na biso basala nzambe esika bana nzambe bavandi nga na sepela na kota nganda na ngai ye na kuti bayanke tovandi mwa diambe ezomelama nango tozo partager diambe ezotambola mwa whisky ezopesa kitoko makasi okoka masolo mo bana bazobeta osansi ya l'amour na kati ya bato abaomela gene basala nzambe baza mabe na raté poison plusieurs fois basala nzambe na raté coup d'état plusieurs fois basala nzambe très intelligent nayebi ndenge akotambola mama yango nayebisi yo boye nanu esili te nzambe abandi biso deja na janvier mutakala ya mwana ya moyembi moko ebimi libanda namoni bango nasepelaki makasi na seksi yango bino bozobika mpo na okutana na bino te obengani milio mabe libanda ezongi na kati ya ndako ekoti na bana ozomona kaka bana basala nzambe batolwa bien bozela nakutana nga mpe nakosimba yango amen ntango tokokutana naopesa action te aomona makambo na ye soni ekoti na eglise ekoti mpa na bana na bango mpo na ndenge mpo baliaki bambongo batata na bango bayibaki biso na eglise conséquence de génération à génération bokosibira yango landa église catholique salle d'attente mpo na kokota na bisalela o mama e o mama o bisalela e bisalela koma quelque part pas dans landa l'église catholique est à la base ya koboya gratuité d'enseignement. Merci beaucoup mama Zela bayebi eloko nini tindi bango baboya yango bango bakola na nzala te pona bazemi na biso tocha yeko simba te yo boti mwana no yoki bilengi na yo bango batangiselo mwana bango bakolia ndenge nini te faut pesa mbongo ye ça l'école
Yes, ça l'école. Maman, français ça pour intimider batu makasi hein, na kozala pembe. Français ozomona. Et ça na intimidation makasi. Na banga français te. Mais na respecta bata français. Bible est claire. Bible ezoloba munoko o elobaka mingi yango pe sumukaka mingi. L'état na biso eko bakisa munoko ebetisa mataku fimbu. Na Congo soko moni batu bazo sepela no makasi batu bakomi kolinga. Et ça le lina yo faut que ça très prudent. Soko za très prudent te okokweya. Na ebisaki Roger Baka. Kene ko interpréter film en nigérien. Kene na nigérien. Combien de artistes baza abasala ba film kitoko? Ba groupe Simba, ba groupe Sans Cynique, ba groupe Salongo. Otikala ko interpréter bangoti. Mais ozui ba nigérien, okomi ko interpréter ba film na bango. Ba nigérien ba zui succès pe koneto la bango. Tongo etani okomi osala nzambe. Nebisaki yo pressé ko kitisa yo valeur. Eza na bato ebele azomona po babenga ye mosala nzamba munene fo pesa prophétie. Du fait qu'apesi prophétie te azomona ka loka bato bazomona mosala nzamba ya mukie. Tongo etani asakoli boyi. Alobi diaspora nyonso azonga na mboka. Kasi na bona nete etango ba banki etondaki. Falaki yo kende kotuna na ba banki wana. Bato batondi wana na ba banki. Boye ko tindela ba diaspora, to boye ko swa o ba diaspora ba seni batindi. Mundela za compassion to ka okokana mundele se. Même si bana covid, bazala ba problème ba. Papa, tema kopambola. So bokanisa nga penene na fandi bona ko bengo mosala nzambe. Oze loko te pa na ngai. E loko ata moko te. Ngane na fandi boyi. Na fandi na ngaka bona komi ko banga Roger Baka. Ah! Roger, bosana. Na makamu nzambe okoka ngai te. Na makofi na obuka yo. Amen. La na makamu na oye biso ma sœur. Siko tension na ngema si. Roger, omoni sikoyo. Diaspora babaye yo. Batala lisubi loko na yo te. Yo kena bisa ba diaspora bazonga. Otongi bandako. Otie misala. Awa kutu mboka mbutu. FCC na kashi bagar. Yo siko kena bisa diaspora zonga. Na condition ni no kufanyisa bango. Na ofinga biloko wa salita we. Te papa kotana limbisa kaka. Musala nzambe. Na ofinga biloko wa salita. Mela mai limbisa. Kasi Oli Marcelo comprendre. Que bilobele Roger Baka silisi fa valeur. Ye lokola moni pembe sukebele ale bilobele bandi. Papa yebisa biso yo so mona lola. Te yo yebi lola. Oyebi lola place ezala. Oyebi entrer ngosuka ezala ndenge ni. Oyebi porte à lola. Vous bloquez avec les gens. Boni moeko. Na kofinga Marcelo biloko moko kondima te mettez ça dans l'internet. Botia na internet. Onyo sakana batutoni. Ale muloto. Afuka misa biso awa. Tozo lela. Kumama Yesu nanga kumbama. Banda kenda abenga bisata na téléphone te toyeba lola kuna ezandenge nini. Oningo démontrer biso nini. Wapi lola oyo ye nango. Keba na église catholique. Maman moni makamona oloba na zui ordre na Vatican. Vatican pesinga ordre. Kotela bango ta kokotela po. Abe koko ayebisinga oyo ekoya eya. Abe koko mutatindi ngai, abe koko. Ayebisinga kendo loba. Ambongo anga pesa nga mbongo pona loba nga bi papa boma mbongo na yo. Na loba pona catholique ya ofele. Na loba ngo. Sentiment le kate. Bilobele le kate. Église yo zo lobe ça d'attente pour na kota na enfer. Maman, ezana ba avocat.
eza na ba magistrat, eza na ba intellectuel, eza na ba famille, eza monde entier. Yo ya koloba bilobela. Bokanisa tokolala pongi, tokolala te. Vous blaquez avec les gens. Catholique il y a ba gaz na mboko yo. Yo il y a ba gaz. Ah, ngana be koko gaz tant kao. Abe koko mbang, ngabe mbang. Ah, ma sœur. Église catholique, et ça n'a pas école belé. T'as l'enseignement. Et l'équipe même une église musulmane en Congo. Et l'équipe même une église qui maniste. N'est pas ça pour maison mais les catholiques. L'église n'y a pas de bango n'y a pas maman to uti na catholique. Pour ça na bango les catholiques ça nini ekufa. Catholique, Mama Maria fongola misu. Bango bomela bo. Mama Maria fongola misu. Okombo tata. Limo santo. Maria Losako, Maria Losako, Otondi Garcia, Mokonzi azaliwa yo. Abenisi mbo ya basi banso. Abenisi Yesu mwana wayo. Santu Maria mama wa Nzambe. Sambela po abiso basumuki. Sikoyo pasteur Marcelo aninga panze église na biso. Amen. Landa. Olukaki yango. Osilisa yango. Lelo batu ba bayeye. Fallait resili. Pona nini koya na TV koloba biloko bongo. Même ata biso to loba ka biloko mais to toucher ka religion te. Soko toucher religion, oza na problème. Beaucoup to toucher catholique to na bonzambe ya makasi. Soko toucher l'église des noirs. Mwana ntema nganga ya ko boma yo ya ko tala. Ndika. L'église des noirs, mwana ntema o tala ka. Père spirituel. Catholique bazar. Sage. Toza ba parents, toza ba boti. Tant on joue comme cannabiso, et Seigneur se préparer bien. Et ça qui est au côté parce que maman, au moni biso ne sonnet au fond de bonamoki. L'autre en 2000 combien? 21. Mouto mona lola zate. Koute ça là ba témoin de Jéhovah kanda ba bité le quoi to mona lola te to tena ba pa na ba papier. Et comme on mona ba otambola na ngo ba opitala boy. Eh lola yi. O mona ba tche ba fleur lupang moko propre. Bache bambuma jardin d'Éden bango balobi ezalo lola toyimba kaboye lola e lola lola e lola lola e lola bisengo ezali na lola ye oui bisengo ezali yo so mona esengo yango kota mama Nenge to fani baba kulutu baso loba place to wuti to saini to yebi place to so kende to yebi te neti nanga na zabu na ndima nanga te ke lo lezali nzambe na te ya batu ka kokota lola meti na so te bango na seka bango na mutema na bokota batala bino to kotala kokote lango wapi na ote yo meno seka yo pona yebi na ngai te ezato ezate o banato banako kufa basali ya nzamba miyibi bayebisa biso 2000 be bongola motema nzamba azosani azoya azoboma moki to komiti 21 abome yango te kasi ngana lobaka na place na fanda na mosala nzambe esengeli na fanda tana weranson Ngema Makana, le roi de la forêt. Wera tango bimisa kibwisa mpipa. A lancé message éclipse soleil. Sans anamu yego sanini. Ke wera. Mobala mampata. Ndeko fe Patrice. Eh. Kosali ya minene na mboko yo Ah Yansone. Bobanga bolo batoko bangate. Ah. Tokonyata bango nyonse tokonyata lukamba yoyo alukamba bilikitono kenda wapi lukamba yoyo alukamba sengula mulimo kiti pasta alukamba sengula silik sokoli aki musunya batwe loba adrisha tipo
Ah. Te wera. C'est normal, il y a des nilesa lobake aussi là. Ouais. Non, bah ça nganiko. Zela le belana wera muki hein. Oui, ça a raison. Wera salié kanda lekina tefa no baso bimisa ba banzoi. Mampata. Ya Patrice. To c'est la banzoi, yebsa lekina yo hein. Après ça so banzoi erezo wumela. Edingwe. Tika de nilesa fanda kimia, c'est mon vieux. Ata na fini de nilesa za ya na ngai. Na kolinga te basima ya na nzoto edingwe na ajo yo comme nango yo ko bitumba et puis ba bitumba yo bunda ya salité ya nkele ba mindele ba kima ko bimisa batu mi chopo ko kanga batu ba stop mandala na loketo ko binisa batu maso tokolia mapa tokola na bekatef ba kata salité olingina finga ba kata nyonso. Bonne place au Kenangaïte. Boni boyko. Edi mwe batela mbanga na yo. Na kwa bunda na matete kuna bo kamwa. Ogo beta edeni te na ebisi yo. Soko meki na edeni. Ogo yeba pe biso ba chrétien nge to tombokaga. Yo ga si biso ba chrétien tout ça ba pere. Chrétien yebi nyonso. Mama. Omoni na fandi bwe nzoto ezamzoto na ngai ata na mosala nzambe. So na minute na concentrer ba whisky na ngai na koti matete. O regretter. O ba na e bina no bandi no na yi. O yende bo di problème. Mama, o mangane na aboya. Afa pe na bongo na motema na simba pe ba grand bakisi. Ndambu pe na nzoto. C'est moi qui continue à mirer que si les lots que moi ndambu ezali et bien boto linyoso. Ah si c'est bien moro aussi c'est bien aussi. Edi mwaze sous ma cité. Ozomona ta mabele edi mwete lembi akoli. O bete ka iloko moko ana kawa koti mama sana. Pepe di mwana na Tibet. Maman, edi mwaza grand provocateur. Babunana mukuna ti. Oh, babunana mukuna. Babeta na makofi na passer mukuna. Bakenati na ba justice. Akoma lisusu na mogisho. Baswana lisuna mogisho. Yo mutu mobimo swana kana basala nzambe. Oswana ka bikota kota. Yo kote la wera zande kona yo. Yo za mungala mutalibinja wera za mutabandundu. O kote la wera na likamuni. Tika wera bimisa banzoi totala. To pelisa sko moto ekimisa banzoi. Tangu sko biso to bimisa banyoka. Nebo boyeba sko somo na biso. Kola pambola biso. Vraiment, tu dis que na suka masolo la biso. Abonnez-vous massivement à Kokotamba TV, Vision 4 TV. Na ba chaîne sur tous les bons partenaires. C'est un maki moko mosala nzambe. Lite ebimi ya kanda po mutu nyoso zonga na nzela, po mutu nyoso zonga na molongo betoto za vraiment la lignée. Tomekaki mwa ko bimamo, tomekaki mwa ko bimamo muke to tenga maki esenga ki fallait to zonga na nzela, droit chemin. Lite ya kanda za ko zongisa biso. Tozo ango na bokebi nyonso makambo mosala nzambe azakolo mosala nzambe na yoki olobi bandeko pe baza na 4 kwa globe terrestre bazolanda biso lelo tomunika mosala nzambe abimi pakuwa mosala nzambe lelo etonga ekomi monene église monene bandimi bakomi ebele yo po bandeka na balabala apa kozana mkacher na bakisi ozalaki nako. Merci beaucoup. Question moko très kitoko oyo batu batuna kanga mikolo na mikolo nazobo ya kopesa ba vexer pona ko yiba vexer pe bakoma ko yiba lokola nzembo toza na Mathieu ça va omoni grâce to pe ngolu babota makanango mosali na nzambe sengela zala bien formé pamba tetango aza formé ndoko remarquer mosali nzambe nyonso soka komi lelo atombo mito ayebani soka lo babeta le passé na zomona ka le passé na eza mabe eza étape o esengele muto aleka nango lelo nga ninge na vandi bwe mama ata bosangani pona kozela mutakala na ngabo kozwa ngo te bomona mutakala da des ndenge ni
Bobo sima na maboko. Botala na misu. Bobo kokate. Eyebinga moko na mesire nango. Amen. Ozolanda. Amen. Eza na batebele bazoluka. Bayeba kasi kobosana te. Mosali ya Nzambe moko na moko abima na kombo na mboka oyo okolandisama azote ya kolandisama kombo na ye archipak archibishop tokoma na batitre belé okomona prophète de la nation esengeli asala o ba prophète ya kala basalaka soko sali ya ngondo bimi mosali ya Nzambe lite ya kanda c'est biblique atumbi Sodome kwa yokakika kanda apanzi batune tonga na ye kwa yokaki kanda abetisi grambula na tangwa nowe kwa yokaki kanda c'est-à-dire kanda eza biblique ngana za lokola mutu o Nzambe atindi na manifeste kanda na miso batu bayeba ete za na mukolo moko soki bayoki te kanda Nzambe kosani ekokita kasi kobosana te na bilembo tozomona lelo eza pe bilembo ya kolekisa kanda Nzambe seni ekiti ozomona naza n'importe ekite pasteur lite ya kanda oka mutu muso azo critiquer bongo lite ya kanda nini lite ya kanda tango critiquer Nzambe parce que lite ya kanda eza biblique kanda eza biblique nengo mona ka kanda c'est biblique Nzambe silika na balolenge belé ozomona Nzambe koko zala zo benga ye ozoboya tala ninga melaka Jonas Nzambe zo benga ye azokima Nzambe alobisela na lakisa yo c'est-à-dire Nzambe za na ba technique ebele azape na ba prise ebele tozela te aboma mokili na moto tozela te aboma mokili na mai Nzambe asalaka na monotonité oyo esasaleleka akoya na système asika ozomona eza na mutu mususu pona mikolo ezoya o comprendre te mutu nyonso akomi na munduki ngape babakiseli nga munduki kola pambola biso nazomona kolanda na famille na yo mais olingi pe kokabwa na famille yango te batu nyonso bakei basadere na union sacrée secret mais yo otikali kaka na famille boni sango bandeko na yo na Lubumbashi. Merci beaucoup maman. Union sacrée ezali vie politique. Kasi ngana za politicien te moyena kota na politique ezate. Nazane mwana ya famille politique. Papa na ngai Joseph Kabila Kabange. Papa leki na ngai Zoé Kabila. Tata mwasi na ngai Jeannette. Mama na ngai Olive Lembe Kabila. Na bote mini na famille politique menaza mosali ya Nzambe makambu ya union sacrée moyena kota ezate kasi soki po autorité morale ebisi nga zo bible boaka kota na seni na koti ozasi recommandation ce qui va simbela yo poke kokota na ke kokota amen faut comprendre mais kota la ndema kama ozo kene pe na mboko zali pe moko basali na Nzambe to comme na nzela te bato akiti na re ndeko na biso gomba kiti na re ndeko na biso katumba kiti na re est-ce que vraiment to espérer ni na kati ya vraiment Congo ba leader ba leke belé kolinga te oza leader te okoma leader kozala presi ya konima présenter ozomona bayembaka nze moko oyali ebiloko wambwaza na mbangwe ke ba bulado ke na sima wu oyali ebiloko wambwaza na mbangwe bulado ke na sima ngana zala grand animateur à l'époque kasi eloko na koyebisa yo eza ete poto tombola mboka poto sunga Congo po Congo ekende liboso to longola nyonso kaka ki leader mutu akibongai mama omoni soko za chef na mboka oyo soko botama na grâce ki leader olinga te okoma kaka leader bao bazo fokuser tike sukela bango mabe tata pambola biso
Vraiment, comme na suka masolo la biso to yambaki mosala nzambe lite ya kanda apesi mbela pe abeti penza bato na mai kabwani oya kozwa ya malamu azui oyo pe amonike ya mabe ya kotika tiki me na kati vraiment nga na monike bwani ezali HDD eza plan kotala keno alobi oyo ezali sembo to mema yango na ndenge ya baventure te me yokamela tosa pe zala na molongo ba pasteur bandeko nyonso mutu na mutu aza na eteni na ye oyo azwi papa tokomi na nsuka masolo na biso ekozala malamu mwa libondeli mpo nayembi mosala nzambe te libondeli na ntina bokabwani mpe opesi na numero ya contact na mwa keke dédicace na yo kwa. Merci beaucoup. Na lobi ebele kasi na ebele oyo nga na lobi eza mpe na makambo ebele na kati na sentir mpe ke ntango na bandeki koloba nazalaki ngai te siko nde nazongi ngai bato nyonso na lobeli baza ba responsable. Amen. Baza pe na ba famille na bango. Amen. Yo mwana mokeo kolobela mikolo makasi wana zui. Wapi? Okomindo. Ya edilimbisa. Amen. Yangi ya machana se fo pati. Amen. Ya Denis. Toboma. Tokangisa na poto zwani. Boma yaya. Tubacha na si. Na santi kuti esili. Amen. Po avana ya wa modèle à whisky na milaki. Ah. Kola pambola ba yaya nyonso balani biso. Amen. Ya Max. Ya Roger. Boma. Bosa la nzambe bosa la gitogo. Plus 243 89 78 37 29. Plus 243 89 78 37 29. Les grands humoristes du Congo, monde entier, Bayebiye, Dofé Boulamatadi, Bisika Zolanda Biso, les grands humoristes, Azana ba maison mineni, Papa Moko, les grands formateurs, Okapi Dance, Okapi, Tata Pambola Bino, Bogoyako Bina dimanche en église, ya Dofé Boulamatadi, Kola Pambola Yo, Elikia Christian Kambash na France Kuna na Lid, na Sanité, enseigne Saïdi, les grands producteurs. Dans quelques jours, awa tozozwa pepo pona ko sepelisa bana ya Turki na Istanbul. Mutu abengisi biso ezali les grands producteurs. Enseigne on Saïdi. Bisika bizwa million kola pambola yo. Na Sanité, Edgar Business. Michel Bokechu. Christian Bokechu, le grand Diogo na France. Kola pambola yo. Merci na ba nyonso bozwi libaku occasion malama Olanda biso. Na ba oto tangi kombo na ba opeto tangi te kola pambola bino boza tellement ebele makasi bolanda ka pasteur lité ya kanda bo continuer ko pesa ye confiance mukolo nzamba kokutanisa biso lisusu ekozala malamu. Merci. Vraiment, to comme la suka masolo na biso to yambaki moko mosala nzambe lite ya kanda. Merci à abonné nyoso o basomi na 4 ka Globe Terrestre na ba chaîne nyoso o tozana ba partenaire Kokotamba TV, Vision 4 TV, ba chaîne ezebele o tozaki na bango vraiment ba partenaire na biso tozalaki na bango leona tina kosolola na moko ya basala nzambe ya beti mbela alobi o ya koloba tozi numéro contact ne ba ope ba kobenga ba benga. Suggestions et les remarques, on est là pour vous répondre. Vraiment, bambote belé na yo, Ninel, à partir ya Miki Likuna na Orléans, pour la ligne Eric na Paris, Eric na Paris, tout le monde peut qu'on a vu sur Daïla, la force tranquille, Moté Maya Chanel na Orléans, toujours Kokotamba TV na Orléans, aux UP Akobo aussi, c'est na Orléans toujours, vraiment Orléans de Makambo, Kokotamba TV de Makambo, pourquoi pas na yo pe moko ya ba papa Cordon Lambert au Samosea, vraiment aux îles Caire Nord à Bedachou, plus de 140 ya Willy Moucheni, vraiment vous êtes si nombreux au Balandaka, Kokotamba TV, babonnez-nous sur Kokotamba TV, babonnez-nous sur Vision 4 TV, vraiment vous abonnez massivement, vous ne serez jamais déçus. Partagez le lien dans la chaîne au Tozaki Nabino vraiment. En collaboration pour la nité David Ndombasi Ozu Micha Fimbo Kabuyole Tozo Zelakaka. Et côté déjà la maille. Vraiment merci à toi, merci Nabino Noso Nabando Konyoso Bazaki na Sima Caméra Didier Maemba
Coco Dema, merci la disponibilité dans nos monsala nzambe ndengo nzima to ko kanga pied levé vraiment encore une fois merci eza sukate potoroya kaka donc merci la confrère nanga mbula matari dauphin vraiment musale belle coup de chaque pas toi vraiment boinde zalaka boinde zara musale kende liboso batini so bako sabone na Coco Tamba TV na Vision 4 TV tokisa na mbalasima kaka soki nzamba lingi pona ngana suki awa. Ciao.